Oza PD normal so ozali PD mo boye oyo asalaka cinéma lokola baladichesse. Nayebi te soki PD ya anormal azalaka mpo biso tout toza biso ba PD. So eloko nango esalaki olonga mpa mastor parce que mpo okomaki eh, ndenge yo moko obita na mibima papa. Ya konyokama no te na bakestion eloko esalanga nalonga mpa mastor ezalaka jalousie. Nakomona moninga aza pede nga mpe pede be moninga azoprogresse nga te moninga succès asali kombo nga te nazalaka wana nalongoli na ngai ja mposi na continue ke wana kaka nakoki mpo bwake mwa mbasu mwa nini eyebi bie biso bafindi oh. tozalaka we mais te toke kote oyo epai ya 7e bagarre tolandi na bainternet 7e bagarre ye na nani na na kisinzora voilà 7e bagarre na kisinzora balobi baleki na télévision babini ke babongoli motema batiki bavi nyonso ya kilesbien. Nana efie asungaka bademini Nana efie esungaka kolemba te kotika Nana efie motema malamu e bosabone trop na bosabone trop e na planète Nana Efi bosabone trop e na planète Nana Efi bosabone trop e. Mbote mingi na bafani na ngai nyonso oyo bolingaka émission ya Bénédicte. Euh, bato bakolanda ngai na moi napesi bango ba bonjour, baoyo bakolanda ngai na butu napesi bango ba bonsoir. Eh, bonsoir, bonsoir na mutu nyonso. Eh, nabosani te na Igesadisa, babi Igesadisa, mobali ya kitoko ya mwindu. Eh, nabosani te na babi Junior Maya, Junior Maya nabosani te napesi ye mbote esika azali. Eh, nabosani te na mutu nyonso oyo alingaka Benedict Ilonga lokola mami bola, mami bola ya babola. Eh, napesi ye mbote babi oyo asimbi bana ekanga nyonso. Napesi ye mbote, napesi mbote na mutu nyonso oyo alingaka vraiment émission na nga lokola Nancy Kif Fashion. Napesi ye mbote esika azali. Lelo na plateau nazanga moko te, naza na invité na nga. Invité na ngai bino moko bozomona azali mwasi te, azali mobali. Sikoyo toza na ba question oyo tokopose invité na ngai ya mokolo ya lelo. Bino moko bomona ye ti eh, nabona nga finga nga pardon eh, lelo mama ko mama nana fille mama nga aloba niki abene yo obosani nga eh, mama eh, moto atindeli yo 550 $ eh, bomona yango je tala kaka eh, eswa bino te ezuwa te pado eh, invité na nga mokolo lelo ye yo azali pede eh, tanti nani Eh, la donna. Ah, la donna. Eh, nani nga mona se présenter. Ah, présentation okay. Ngeza lokwa kanga lupango. Donc mutu nyonso azaka na curiosité ba nem tozobala. En fait, moi je réponds nom de la donna autrement dit moi ça ça charisme fia bilobela. Mungoni mwe mama pendo ngaye ngabo. Ah. Eh ouais. Oza moi mwasi. Non, je suis un peu deux. Ah, ok, omiyeba déjà oza mais, mais bien, ya nzambe ayeba aza nzambe, satana ayebi aza satana, ebonga na yeba to naza. Moko tebi kasa mbwa. Pardon. Nano kuta biaki asila ni asu na succès tami yebe ebonga na yeba te na pété. Oh, ok. Babi la bona nani? La donna. Ah, la donna. Ah, la donna. Ya comme moi ba mexicain. Ah, parce que je suis dans ba combo ebele. Ah ouais. La donna. Ah, ok. La donna. Euh, merci vraiment pour répondre à l'invitation na nga mokolo ya lelo. Euh, sikoyo na natuna ba question la donna. Ouais. Ozali PD normal so ozali PD mo boye oyo asalaka cinéma lokola baladichesse. Nayebi te soki PD ya anormal azalaka mpo biso tout toza biso ba PD. Oh. Eh. Biso tout tozalaka ba PD. Na ba oyo bajouaka ba PD te biso tout. Biso tout toza ba PD. Ah, sikoyo la donna osala théâtre hein? Ouais, nasala théâtre. Nga asala nyonso na binaka obi te na travailla pas motu te na nda otravaille pas master na longwa. Ah, sikoyo style oyo ozwa pa master te nazwa pa master te toyebana ye nazala déjà PD mc nafongama akudia koleka ye. Ofongama na ndeni otimisa toyeba ndeni parce que elobi ofongwama ti kasi te. Sikoyo eloko nango esalaki olonga pa master parce que mpo okomaki ndenge yo moko obita na mibima papa. Ya konyokama no te na bakestion eloko esalanga nalonga pa master ezalaka jalousie. Nakomona moninga aza pede nga mpe pede be moninga azoprogresse nga te moninga succès asali kombo nga te nazalaka wana nalongoli na ngai ja mposi na continue ke wana kaka nakoki mpo bwake mwa mbasu mwa nini eyebi bie biso bafindi tozalaka we nanga ba te nalonga leader na yo moko. Yaya loba ezokuta abwakela Wera maladi. Elobama te bonga mpo makopi. Yo mona bango. Tobi ya nayoka o maison mère te. Yo banga prison te, eh? E prison azobanga nganga na banga sous prison, donc mona pede na prison yaya. Keba na prison, ozonga jo. Te, biso prison na biso ezalaka lifelo. Ya solo, eh? Ouais. Merci beaucoup bino mo bafani boolanda lado nazobombanga fort. Sikoyo nani natuna deuxième question nanga eza boye: sikoyo kolonga epa Mastor, okende osala groupe na yo, so ovanda noka mbala moko na palais? En fait, kolongwa ya Lado na groupe Soleil, nakendaki pa Display. Nani? Pas Display, il était aussi na groupe Soleil, azalaki maître, plutôt chef ya répétition. Voilà. Ere alongwaki, vu que namonaki aza mwa mignon, natali garçon aza na venir lobi na eza bien, obe nalanda ye. Ah, mais sikoyo na minute oza kuna. So omoni ke moto, so omoni moto azalaki na, on appelle ça quoi, moto amataki, azalaki na voiture. Ye voiture abien kuba, andimi akita alanda moto ya vélo, seki na voiture ase retrouve te, tu vois. So kuna moto ya vélo obwakeli mbasu te? Te, moto ya vélo, ya moto ya vélo tukale tokokani na bokeli maladi mpo ani aza sur la charpentier, nga sur la cordonnier boye, biso na biso bato tozanga. Sikoyo okosala esi eloko moko boye ya mokie na to bato vraiment bafani oyo baotala bayeba sikoyo Lado na soki aza ndenge nini, se mpo kipedongo ozokosaka na monoko so ndeni. Kokosa, non, nga aza te lokola bapedo bazalaka aleki na émission, bomoni ye pede akokutani na nzela, aza mwa mobali azoloba lokwa yake mwa libandi mpe na motu boye. Non, suis pas déjà. Déjà nga je suis né PD, na forcé eloko te. Kasi te, esala eloko moko boye oyo du genre ya comédie. Oyo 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 oza nango na facilité osala. Oyo naza na facilité osala, ka oyo naosala yango na facilité ya kasi osala. Sala kasi eloko moko boye, kasi osepesa. Mais déjà naosala be, bato bazosepela nde nazonikisa bapoitrine nga te, nde ezodenda be, bato bazosepela, macopine. Oh, mabele. Fo nabeta obi ofini te, oyeba nde nisi eza transparent ekemema o déjà bato omoni nga naza pede mo naluka te, nabetaka masolo, nabukaka motu, bato baseka. Déjà kaka nga komona deya moto abetaka ka motu nde amona so deyaka nabeti be moto bato baoseka. Bien sûr. Eh. Eh. J'ai la comédie au sang. Yo nde non, nayoka pede ya français boye te. Pede na force natambola nzela, nabwaka lokolo ka Jackie Chan boye na bato babelelanga na ndeni, pardon. Eh, ok, tokende sikoyo, nayebi te parce que baquestion eza ebele otuna o kipede na yo, oza pede ya pede oyo azali nakoba ndeni mpo moto mosusu ajoue rôle ya pede, mais aza pede ya solo, nayebi te. Yo oza pede kaka ya kithéâtre, so oza pede ya normal partout? Ah non, bah, je suis un PD, c'est parce que je sais que je suis un PD. Mais normalement, le cause de. Bon, c'est normal, il prophète bandimaki te na mboka na ye. Donc c'est un peu ça. Et on a un PD, donc c'est que naza PD. Ouais. Donc, c'est une vie privée. Makasi. Oyeba te eza mabe. Na Ebelisa makasi. Ndeti maladi ni ebelisaka. Yo mo evimbisa libumu ti. Te, tovimba libumu so eza zemi. Sikoyo yo ndongo. Makopi, pardon, evimbisa oyebi elo evimbisaka biso libumu ezala nango kutu wana te. Eloko evimbisaka biso libumu ezalaka nini? Mpo pede aza lokwa fleur, pede fo babwakelaka ye mai, pede asupporta choc te. Nde toleka nzela babelako pede basusi wana ere toresina yango te, evimbisaka biso mabumu, ozoyoka, ezala mpona boye, ezala te mpona oso endeni, non, non, non. Nde oza na nde oza na basangisi yo na bene ndenge aza pembeni na yo, babi tokende na place mo boye, tobeta bitumba engela soko kotona etelema te. Yaya, oyebi bonso oyoka na Bible, namona ondie nkolo abwakilanga nde jeton, natelema te ya natelemi na kepe kandi na vai na kitoko boye. Mama na ngai Nzambe, yo ma otrouve yango normal? Mais bien sûr, sepela na oyo oza nango kitoko. Sikoyo na tokende sikoyo na ba tokende sikoyo na masolo na biso sikoyo ya bien lisusu na bi question na biso eza boye: tomoni batanti Linda Losako, nazongi susu na président na yo Master oyo nga kobwakela mbasu na ye koto na tanti nani, la Duchesse, sikoyo. Hey, la Duchesse amankai bamakalungu. Akosila succès comme ça, msu bato baimpoli, mais etali nga te. Ya makambo na bango, makambo na bango batakala. Makambo na bango batakala te. Abimisa ye na bino mpe bapédé na kati. Te, asangisi bango bapédé, bacollègue na ye. Ndeti nga nde teyebani te, tomonana te. Asangisaka na ndeni abangaka nga boye. Nani yango abangako? Bato nyonso babangaka, bato nyonso ya théâtre. Bato nyonso. Na babidibidi babangaka nga. Ya solo? Ouais. Engela so oza makasi. Makasi. Bon, ya bon, eloko esalaka bongo, nga avandisa ya Kalunga, nayebisa ya Kalunga, eloko ezosala bongo eza kokweya. Aza su na fond te. Ya bosunga ye, pardon. Alinga profite arenouveler contrat succès na kombo baninga ya La Duchesse, sinon te bonjour. Ayebi déjà ke nazalaka impoli, c'est ça. Tosesanga pardon. Sikoyo na bango nyonso wana, eza leader ni à part tolongwa master, parce que outa pa master entre na, nani, tanti Linda Losako na La Duchesse, na bango mibale wana tosepelaka, nakoba ndeni na bango mibale, ondima nani na kota kojouer? Nakota kojouer, olobi tanti Lindon na La Duchesse? Voilà, nateka bango mibale parce que bango nde baza bapédé, baosala makambo makasi. Baosala makambo. Parce que oza na mwana, yo na obimi te, oboya deya bagrand. Soki obimi, engelasa omona bango eloko te. Nde na mwana bemona nani? Soza mwana koso ozomona master. Lindo, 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 c'est karaté. Monaki ti nde atombola lokolo, nga na okoka te. Ya banjini ke yo okweyanga peut-être toto makasi bakoma lokoma machine agaleta makala. Pardon, na otanga komo te, babetanga, babwaka maladi makasi. Mais yo, yo mutu Nga na église na biso, professeur bima bayebisanga kebakebela bapele mo me mibale balinga babwakelo maladi. Banani awa? Biso toza polele polele. A biso tobombaka na biso bakomba bato te, parce que nga na biso deux personnes, to deux personnes ndenge elasa tanti Linda na nani. Ntango sikoyo bakomba bapele, donc ya lokola Gaz Mawete avandi kai bamona nono, alobi innocent na ndeni bayokana te, toa groupe mo te. De mona wera avandi kai noni bamo abi Kofi na ndeni. Bon, disons, en fait, Lindon travaille pas mal, La Duchesse aussi travaille pas mal. Donc, tu as ça qui peut dire ndenge na ye. Sauf que ngande ce différence eza mpo nga na pédé ya solo. Soko eloko nango esala mpo koma pédé? Bon, eza erreur ya fabrication. Oh. Nzambe banda osala bato na place ya sera tieni muscade, ese lokwa mwasi oselingi ezika mwa mungu eleki boye. Yo komo corriger. Mama mpe azwanga déclarate, azwaka mpo eloko kabla baboya atobi. Yo komo corriger Nzambe. On a corrigé te, ya Nzambe moto asali nga be, napesaki kaka gloire. Soki oyokandi, oyokani oyo ndenge nini? Ntango okenda mwana mobali, oyoka ndenge nini? Bakopina okaka bien ya moninga na mobali amanipule yo. Yo mpe mokolo Nzambe osala grâce, okoma lesbienne, opianga raison. Yanga akokoma eloko wana to nom de Jésus. Raté ma copine. Eh, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ano opimelinga. Nga nalinga eloko wana. Au nom de Jésus, siko olobeli ngonga ka Jésus ka ye mo nde ekelinga mpo lobi au nom de Jésus abazikisinga ma copine, okosi. Basomwa. Makasi. Soki yo nde oza nako na vie na yo, osweta te lobi okozala mpe na foyer na yo, boti ovandi mpe na ndako na yo na mwasi na yo étant que Dieu. Nakanisi okoloba likaka malonga, ma copine. Alors déjà ere obandaki ke nasala foyer na nga na boti na bi, déjà tu es très intéressante. Ere obi nazwa mwasi yaya, déjà omoni nzungu balambeli fufu, yoka balambeli su pondu ya nga mpena fo mobali mpena mpendi nga na mpena boye, mpo nga alinga mobali so azwi nga sala lokola nafinga ye mama na o. Opesi nga bizu lichete, mpo nga mpe na mbeti nazala lokola moto batie mungu mbala kokesanga, opesi biza tabe na kobo luke basili na désordre. Ouais, ça fait du bien ere ndenge na mobali ayebi so je t'aime, nayoka lokola lolo efongwama. Nga nazala be makopine, akomona mobali na nzela, nazwi mbama mbongo nanga na cuti, action de grâce, nakomisi Nzambe. Na bapédé mpe batya offrande? Yaya, totia kaka kutu bapédé. Bapédé tolingaka Nzambe koleka bato nyonso. Ndeti nga, Nzambe ayebi nga. Est ce que déjà nde tovandi boye, Nzambe ana calcul na nga na motu, ayebi ke na fin du mois onga fona keli firo, déjà eza na etoka bongiseli nga. Est ce que yo dia Nzambe acalcula o? Eza nde mpo na bongo nga na okota lola. Ah, ma copine, yo mwana kaza ba Yesu. Toyeba oka na porte, eba nosenga ba carte d'identité. Oh, merci beaucoup bafani ya planète ya Nana Efie. Bino mo bolanda te babi aye kopesa elengi. Eh, aye kopesa elengi. Sikoyo awa masolo eza sikoyo ya makasi, tomoni yo ozokondima kipede na yo. Mais te toke kote oyo epai ya 7e bagarre tolandi na ba internet 7e bagarre ye na nani na na Kisindjora, voilà, 7e bagarre na Kisindjora, balobi baleki na télévision, babini ke babongoli motema, batiki bavi nyonso ya bien. Oh, so nga nazoloba nango, ezoselanga ba okamona. Yanga na oyebisa bato batikala, bato nayebi soki vio bato batika yango. Oh. Yaya, ndako nde eza boye. Naloba mokolo mosusu konosa asufi ya kipede te, natiki eza mabe, nakeli felo naki mpo ya na gena mpe na mata bango bana vandi amadoni ofo na kabe, naoki mokusa na se, naoki mokusa mpena makasi, mokusa na ekoki kaka te. Naki yaya, batikaka te, pardon yaya. Déjà omona joueur atiki balle, soki omoni joueur atiki balle, atiki balle sika, atiki obetela baterrain minene na babala quartier na bacommune, bando omona ye. Ye batika na ndeni ka ka mpo nga nakutana na Nzora, explique ngai, yebisanga kende eza bongo mpo boni bango bapoitrine babenga yango bapake. Sikoyo yo eza siko kandi obi te, ngai naza yaya, ngai naboya charge, naningisa yango en tout moment. Okanisi nga nani oyo yaya? Pardon, apesa na pesa numéro bapengani, okutana bafai makoma. Nabimaka be naza bapièce rare. Voilà. Donc c'est un peu ça. Sikoyo lelo soki président na yo master nada, président mbote nde sikoyo ozali tantine Nada, so lelo abengi yo, aza na mposa ozonga na se ya makolo ya tata. Ye nde azonga na se makolo na nga to nga azonga na se makolo na ye? E makopini makolo ni ya maloga, papa na nga azalaki nako nande nini yo? Mama na nga nde. Pardon, naboyi. Makambo nyonso osala eza ya masterosala, eza ya ye ya tantine Nada. Président na nga kala lango ya tantine nani? Ya Nada ti. Na nini nango ya tantine Nada? Mon ex président, napesi yo mbote, présidente na ngai Nada, mwasi ya mbinga tonda ya pembe, makomi ndende yo yango oyo. Nakokote. Loba nde Nada azonga na se makolo na nga, nga nazonga na se makolo. Impoli, c'est normal, faut Nada bengana, parce que Nada bengalaka na groupe. Abengalaka nga, banda kobanga bagarçon tu, banda oya bakoma koyela nga, bato nyonso, baproducteur nyonso. Ah, mibali na ye nyonso bandaki oyo olanda yo. Bakoma koya kolanda nga, bamoni aza diama mbilebela, akoma okende nga oyo Tatiana Cruz obi. Nada pas. Bakopine atamboli na registre d'appel te, oyeba nde eza mokolo otamba na registre d'appel. Te, yo oza pede, faut miyeba baninga no bapede ti. Bongo ya ndeti besonga naza pede, funa yeba makambo nyonso bapede bazosala. Merci beaucoup. Bango au fait omoni sont d'abord sérieux. Ma vie mosusu ya bato ezalaka un peu privé, donc je peux pas dire. So omoni moto awanga déjà na tv que je suis pas un peu de ce kayoki sonia, moto asonia atimide. Biso bayaki boye, bajuja towangana te, tondimaka. Omoni nga likolo ya vérité nanga oyo ekokoyisanga lola awa, oza pede, owangani, mais Nzambe ayebini koya pede, oza hypocrite, mais moi j'accepte te, nazoloba lokola Nada te. Mobimba bomana bageste nyonso. Te, ma copine, soki otanga bien te, atala makasi. Mais na otelo déjà. Eloko moko ya Nada eza te. Ya solo. Te, eza te. Tosala nde tokokani nde po bato baloba lokola naolanda Nada, naolanda te, tokokani nde. Ya solo. Merci. Émission na nga déjà yango oyo, tokomi deya koshite, tokende ya na kosilisa émission. Bino moko bomoni ti, bomoni taka nde baboyi na bango bala duchesse, baboyi banada, mwana mabe aboyi na président na ye moko. Naboyi, abimisanga te, mwa bakete etikalaka na motema ti. Abimisa yo te, ye mo ozomibimiloka na ndenge no. Mwa bakete etikalaka. Azoloba vérité ndenge aza, naza vraiment vérité, akosa te, azoba vérité. Non, question en direct boye, nayebi ke otalanga présidente, obimisanga te po ani te ya mabe futa te. Ngai yo naoso mibali te, est ce que bazosalanga te, naovivre, baodangisanga te, naolela. Yesu nga nakofi awa. Merci beaucoup, koloba liloba. Ya mama kuta botanga na finga ebe na quartier na baba, tozofinga na mama. Papa ya betanga na se papa so lakisa mosapi monene boningo ondire olingo déverge nga likambo. Baparent na ako biologique na beba na bango boya nada. Ah mutu naki kofinge naki. Olinga nzoto, pardon, tika navanda, pardon, nabona yango viole na nga moko. Tala, okoloba nini? Opesi mpe numéro téléphone, okoloba loba nini mpo bafani oyo balingako mingi, oyo baolanda na minute oyo? Là, je m'adresse aux garçons. Numéro na nga plus 243 84 45 98 501. Yaya. Soko bengi. Osepeli osi retrouver yaya. C'est ça. Parce que moi, je m'adresse beaucoup plus. Ya t'inquiète, nakopesa nga ta 10 000 fois. Moi, je suis na tcheboye, na beta numéro na tatouage na nsima. T'inquiète pas, nakopesa nga ta 10 000 fois. Pour moi, je m'adresse beaucoup plus aux garçons, yaya. Pas ba fille, pour moi ba fille, hein. Le tosola lobi na ofi yanga pedi mi ba garçon te yaya. Nga mpona nga nzoto, nga mpona nzoto nazala ndoko batianga na morgue. Eh, nakenda mabe na sentiment. Na bandeli lisusu numéro na nga eza plus 244. Ata pardon. Babenga biso, babenga wa bakisa na deswanga te oya, babenga biso bapalpites. Nakoma passer na numéro ya Braza. Numéro na nga eza plus 243 84 45 98 501. Là, si tu appelles, tu as directement la dona. Ok, si nango ti opesa no bambote te. Madilu napesi yo mbote, ya Marie Misamu napesi yo mbote, Nana Takaza napesi yo mbote. Ya Mari wapi? Napesa bawei bakufa mbote. La duchesse mpe napesa bato bakufa, c'est que la duchesse mpe napesi yo mbote. La duchesse, yo bomi la duchesse, yo luka rendre la duchesse. Atikali popolo ya pamba. Merci beaucoup na bafani na nga nyonso oyo bolingaka émission ya Bénédicte Ilonga. Babi mwasi Nzambe, taka mwasi akabola mibali katikati kia. Nabosani te, napesi mbote na nga na Mami Bola, nalingaki mingi Valérie Bilongo, napesi ye mbote. Nabosani te na mama na nga Élise Mabiala, Élise Bilongo, napesi ye mbote esika azali. Famille Kitata nyonso, napesi bango mbote. Merci na baoyo basoutenaka mosala na nga, esalaka nga bien. Merci vraiment na mama na nga, mama na na fille mama, ata opesa ye nga 550, ezanga 250 $ mpona bakisa ekoma 800 $. Mama ezanga, mama talaka te na wala libanda. Merci vraiment, merci, merci na motu nyonso oyo azwaki temps ya kovanda kolanda émission na nga. Tosabone kaka nde nalobaka na Planète Nana Efie. Bino moko bokomona ti babi bapede nyonso batémoigne déjà. Botika misala na bino mabe. Merci vraiment, bagros bisous. Numéro na nga téléphone eza wana. Numéro na nga téléphone, so bomoni yango te, bolanda cameraman, ye nde mikolo yo Rodri aosalanga mabe makasi. Ye nde moto alinga vi na nga te, okanga nga. Gros bisous. Ike sadisa yayo yango wana, Hérité Kapuka, force tranquille, bagros bisous. Merci vraiment. Émission yango esili, totelema so tovanda. Olati mpe mabe, olati sersi, pardon, manke nga te, ozala nde mpoli. Tokabwana, bakabwana nini na babizu. Makopi topesa na babisu to basipasi molima kilesi. Merci beaucoup. Ekomi nde yo. Alongwa kuna. Atiki wapi? Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na, bosabone trop e. Na Planète Nana Efi. Bosabone trop e. Na Planète Nana Efi. Bosabone trop e.